Est-ce qu'un président de la République, il y a un ennemi, il y a un Dakar, au téléma, au qui ne peut pas s'emboter. Omoni musapi moko ndenge alakisaki yo lamuka oye omoni musapi moko ndenge alakisaki yo binaza na posa mbote na yo te kufatika la mukila ide pesa bakufile ya kala ndo omoni bakisaka boya tokozwa minduki bokozwa minduki contre qui tout votre pouvoir pas faillir. Donc ce sont des inconscients. Vidéo wana bolanda te biso ko totali boy to panzi yango soki ezaki photo mais to kati yango tellement eza vidéo nga panda ku téléphone nga lobi pour faire le cas qui liboso pour télémarketer. Tout ça c'est la banque na outrage na banque. Tout ça c'est le procureur général le procureur général nous allons prendre des armes. Nous allons donner aux militants les armes. Ba armes ngo asome na mbongo tsekeli wa. Suku na sani mwana zone mulaka mukwa ya soso bazobenga mukobosi. A vraiment mukolo wana ngano tokobeba na makati fomie bakanga ngai baboma ngande baboma kilumumba. Ke ole mola mbela bana na ngabi mukobosi. Mama na yeba ka olia soso te. Mukongo ya soso bazobenga mikongo juna na yebisa kibino clair likundu ya soso ba changer yango kombo ekoma zeze eza zeze te eza ne likundu ya soso. OK pays en Europe même en Asie même en Amérique président tikala kolela te yo lela que non j'ai été bloqué nana ko bloquer yo mutoza représentant légal na bandoki na ba ibasambela ka yo ne représentant soso na kwenda soso kiti totango na chambre froide des athées totala na suka boye pola expira tu es incapable de diriger pays papa démissionne soko zo démissionner nous allons te chasser toko benga na yo parce que bimaki na mbongo papa ezeli de sécurité azaka pene loroté ake kufa na pote ero national ngana yebi ngana ko président na kobuka ngo serikali wana ya pamba flamasonerie ba chele papa te tseka na Belgique tililo toko buka yanga na kobuka ngo ngona ko président. Et bon, biso peuple. Tala, bobenga biso ba petit peuple, biso to ba petit peuple, to ba grand peuple. Biso to ba grand peuple ndi to sa boy. Lamuka oye. Oyo kinenge bazokanga. Kona kotali so etekeno, o samukie. Est-ce que un président de la République, yo yebiki oya sen ennemi na yo benga ki Dakar. Au téléma, o ki ne ko pese mbote. Et salement même Kabilo a pesa ki au pouvoir ko salelo ko na te. Ako salelo ko na te. Pourquoi est-ce que Kachine na se o lokoti yango? Vraiment, coopéra. Coopéra. Oyo qui s'est mis au son, yo coopéra. Pourquoi ici Kachine au lokoti yango? Et puis en plus, ok, ko pese mbote. Omoni musapi moko ndenga lakisaki yo. Lamuka oye. Omoni musapi moko tanga lakisaki yo binaza na posa mbote na yo te. Mais tala ebembe wana. Musapi moko lakisima elobi makambo ebele. Il n'a jamais été ministre ya péténétique ya muyibio ya kibasa madiba mutaide peso ya zo kata lobi katinga desa yinte na ngai nazo kana atikala ko sala ngote donc bandeko yo na lobi na Kabila Kanambe d'un côté le malheur est bon ala kisi bandeko na pasa bana pesa bango ba bord ala kisa na pasa mnoko eleki ba veste minene ba chalo lendo silier et loko tika na bango mutsa kufi nyoka so kufi tika na mukila ide pesa ba kufi ya kala ndo omoni bakisaka boya tokozwa minduki bokozwa minduki contre qui okopesa ba taliban minduki pour qui et puis contre qui yo ndo za na minduki obotela pouvoir et pas na donc alinga minduki obotela pouvoir et pas faillir. Donc ce sont des inconscients. Vidéo wana bolanda te biso ko totali boy to panzi yango soki ezaki photo mais to kati yango tellement eza vidéo nga panda ku téléphone nga lobi mais na tali téléphone yango eza moko na uzango na pasi na kati yango likolo ba taliban oyo mais na okena na parlement na yebisa ba kongomani na media ke o wana eza faillu te o wana mutu aide pes asali montage lokola balobi outrage chef de l'état te pour faillu aleka ki liboso pour télémarketer tozo c'est la bango na outrage na bango tozo c'est le procureur général te yo procureur général ka obusia ka buya lobi nous allons prendre des armes nous allons donner aux militants les armes ba armes ngo asome na mbongo tsekeli wa tolo za $1 te kaba arme na mbongo na biso bopezi bato ayide pesa to bana na bandako na baboutique ndenge ndeko ya lobiti kaka mwana bote na boutique wana kokola te to bomiye parce qu'on ne peut pas blaguer avec tout un peuple comme ça na ba mensonge na bango
na ba mensonge wana to boyi Fayulu pour le moment atikeli kaka ye ata bosali vidéo bomoni azopesa Félix Tshisekedi azopesa mbongo ye azwa mbongo avant Félix avant to mona akena kolala na ndako ya Félix alala na hotel ya Fayulu Félix alala repa ya tata na ye ti lelo avanda na oya ndako ya Félix ezaka na adresse ni bopesa nga adresse ya Félix Tshisekedi pena to kende ta lelo ke ndako ya Félix Tshisekedi ezaka na adresse boye ezalaka wapi balongole na ndako ya tata na ye na oya wo Kabila azwaki ya che na Béatrice kota loki ya ye na présentation ya serment appliqué Christ aniate bantibal na numéro na yete hein abeti les lunettes laser akoya c'est-à-dire c'est que moi je dis ici la vidéo où ils ont circulé à Martin Fayulu c'est pire et simple mensonge même ya musu tu peux circuler et ça pire et simple mensonge bande kwana bako yakate et pas ya Félix Tshisekedi kofukama soki bazaki na posa Félix bako s'allier na ino sacré lokola bomoni yango te na media pe ezate wana bataliba basali montage babwaki nyo boko pola tozo c'est la bino avant 2023 vous serez chassés ko ba médecin bana grève biso pe nouvelle unité nouvelle unité Canada tozo fongola dile pesi ngongo apamba amoni ko liamba wu wana eza ya pamba biso ba nouvelle unité juillet le 26 biso ba nouvelle unité le 26 non tozo c'est ba transport ba tomona ki yango transport yé ici li transport ne passe ici li chef de l'état transport ici li bazana grève anine achilo mbena yeko longola mabe Kabila sala achilo mbena yeko pikola miyibi nyoso ya tika achilo mbena yeko longola corruption na mboka oyo bongo transport lelo za bloqué bimate na nzela ebima te pona nini ba tayi de pes bobi misa transport bobi misa te pona nini comment soso na kwenda soso kiti to tango na chambre froide des athées totala na suka boye pola expira tu es incapable de diriger pays papa démissionne soko zo démissionner nous allons te chasser toko benga na yo Transco et tambola parce que bimaki na mbongo papa ezeli de sécurité azaka pene loroté ake kufa na pote ero national ngana yebi ngana ko président na kobuka ngo cercueil wana ya pamba flamasonerie ba chele papa te tseka na Belgique tilelo to kobuka yanga na kobuka ngo ko président so il fallait pas na ko président ko kele pemele yanga ngana linga yo bukila nga borona c'est-à-dire mensonge pays et que vous allez construire na mensonge té mboko bato wango na lokuta té mboko bato wango na koloba té mboko bato wango na action et action sur le terrain et comme un président de la République ou bien un gouvernement de warrior et là on a regretté que Chilombo n'a jamais été warrior boxeur asala boxe ngo wa abeta le ko fait pas nan aya on nommé ba warrior ba guerrier ye moko za guerrier côté ka pisa ko za la guerrier soko cheba boutique nde ba chena ba savon ba zota wolo ba ngana parce que na za guerrier le teka ba savon ça guerrier il ngo côté ba savon un gouvernement va warrior bazo promettre peuple na bango soso eza sonité ngai na poka Kabila na lia soso 1500 1800 soki na poka Kabila Kanambe ya Rwandais soki soso komaki cher 4500 suka mais n'importe ya ndekoyo ya aveugle yo parce na benga Kabila za borne anomene biso aveugle lokola mona kate soki ba yebise ke non yo ba lobi opesi ba jipe kuno te ni de près ni de loin na yebi angote ezali mafia politique tala mutu nan sale na yebite aliaka na mafia cop voyez un peu c'est-à-dire Transco et tambola to tsengi na ba chauffeur no za Transco soki boko tambola te bobi mana balabala to ko accompagner bino to za sima na bino parce que biso to souffrir na transporter tilo mafuta ka transporter bande ko bataliba bafuta na bango transporter bazana ba wewa na bango bayena ngo so kena Pascal na moi atandi ango makolo likolo alali na ye bongo biso za ba moto te pena zo bela Kinshasa mikolo koya to komona zéro moto Kinshasa zéro moto na boulevard to biso moko populaire to za charger nango parce que zo boma biso et yeli biso to ya mortalité ya ba moto eleki trop et puis azo tout ayo azo finga yo a tout yo azo finga yo a tout moto baninga na ba koya ba longoli moto ye ce sont des étrangers de Tuchi Luba to ko benga na bango ko banda na tata ti bana na ye Transco et kotambola te parce que Chilombo yebi d'abord ça mais gestion ye moko na présidence kuna bazo ça va dépasser quoi le dépassement budgétaire la présidence c'est même la présidence il chef ozawapi na enquête ya présidence okendaki il chef
PGR oza wapi na makambo oyo Augustin Kabuya alobaki parce que nga na bengaka mbwa pa yebisaka nga océan soki Kabila zongi benganga mbwa lokola Kabila zonga za na kingakaki Augustin Kabuya mbwa mkolo nini PGR akokende ko enquêter makambo ya présidence pe enquêter makambo ya mbwa oyo alobi apesa ba congolais ba arme raison pour laquelle maman alobi pona question na yo transcrire kotambola te parce que mes je suis ali et bandi banda na présidence ti na muto asuka soko transcrire kotambola ndeni eza ba miyibi na miyibi chilo moye moko grand man bongo nde wa ya ko no yo zani cop na cop donc voilà réponse à copie pour la transcrire biso pe ba nouvelle unité tozo yapi na liste moi c'est maman aza maladi mais nefsa kenga bi mukolo ngana bokuta supu na sani mwana zolemulaka mukwa ya soso bazobenga mukobosi vraiment mukolo wana ngano tokobeba na makati fomie bakanga ngai babomanga nde babomaki lumumba ke ole molambela bana nanga mikobosi mama na yeba kakolia soso te mukongo ya soso bazobenga mikongo jour na yebisaki bino clair likundu ya soso bachanje yango kombo ekoma zeze eza zeze te eza nde likundu ya soso yango monsieur Félix azolesa biso kingo ya soso etekamaka kingo mutu ya soso na poto bino bozobwaka me biso na Kinshasa bazotekela biso mitu ya soso tozolia yango bafwa ya soso etekamaka par makolo ya soso bapati ya soso etekamaka par ngamu nazoyebisa bandeko ba diaspora aucun pays d'Afrique aucun pays en Europe même en Asie même en Amérique président tikala kolela te yo lela keno j'ai été bloqué nana ko bloqué yo mutoza représentant légal na bandoki na bayeba sambelaka yo nde représentant légal siko yo tata soko leli et bon biso peuple tala bobenga biso ba petit peuple biso to ba petit peuple to ba grand peuple biso to ba grand peuple nde to za boy lamuka oye oyo kinenge bazokanga kona kotali so etekeno osamukie est-ce que un président de la République yo yebiki oya c'est ennemi na yo benga kendaka otelema okine ko pese mbote et salemable même Kabila a pesa ki au pouvoir akosa lelo kwana te omoni okwesi kashi nena se olokoti yango vraiment kopera ndeko nanga kopera oyokisi biso soni yo kopera okwesi kashi ne olokoti yango mpona nini et puis en plus oke kopesa mbote omoni mosapi moko ndenge alakisaki yo lamuka oye omoni mosapi moko ndenge alakisaki yo binaza na posa mbote na yo te me tala ebembe wana mosapi moko elakisima elobi makambo ebele nzambe aza moko toza bikelamu ya nzambe me yebisa biso ebembe ya ndeko alali toye awa oyebi to oyebi yango te mboto ozoya kopesa ngo ozopesanga na ndenge ya kimia to na ndenge ya libabe yo obengaki nga ndakala nga naza ndoki na bible kobanda na Genèse na Apocalypse eza na esika moko te Satan akendaki kopesa nzambe mbote keno yaka toyokana esalaka te ebongo yo nzambe okende koluka Satan apesa yo mbote na nsima nango dernier mot d'ordre ntango epesami alobi chef de l'état une minute ya silence mpona mokonzi ya mboka azotelema azobima azokende kokende ya président de la république enlèvement du corps mpe biso nyonso tosala nini totelema tobima tokende président élu Martin Fayulu Madidi nzete ya malili mpo Kinshasa tozanga nzete ya malili soki bozobenga biso milungi ya kokuba bamikolo tosala mibange te kozanga nzete ya malili mais lokolo esi tozwa déjà Martin Fayulu tanke azovanda na ebonga ata otanga te okokombola prince mpe okose retrouve yango omonaki ntango atelemi atali mama mopanzi alobi mesi bapesi mot d'ordre eloko nisi nonse ngai président eli na telemi mama bongaka na pere libala nde toza boye mère abonga na pere pere abonga na yango ntango pere atelemi atali alobi mama telema tokende mama Esther atelemi kobima azobima beti un po basango batelemi ebongo mokonzi atelemi biso so totika basango batelemi bamaser batelemi population bakiti babeti milolo bichakachaka ebetami ngonga eleli kotelema azotelema abima kende mura oyo tia na nsima bozobenga baso bashikata soki banani toyebi bango te bazoyamba mpo basima Martin Fayulu président tolingi tobimisa ye bisi bongo alobi non ne t'en fais pas nga naza na président de la république mais naza na